Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend, heure de la vidéo nanga. Et zanga wabino, coach fezna encore et toujours. Kaka nege to ibaka na page na biso avant tout totika kaime kolo na pe manatalo abatela bo moyi na ngai ya yo abonné na ngai pe batela spectateurs à travers le monde entier oyo nyonso akotombe na ba vidéo ya coach fezna que le bon Dieu se souvienne de nous tous abomba biso na se na 30 grâce à moi na nai et le reste ça viendra après tous les cas totika papa na place na ya bokondi et après tout ga ko beta séché na biso ya tongo ya lelo. Merci papa banabiti ke mobala ba veuve nzambe na borfelet opession merci na ndenge accordé biso pe manata nzambe to moni tongo na lelo yango te kozong selo matondi to tiki nyoso ya biso na maboko no ba activité pe ba déplacement na biso Seigneur zala elongo na barkanji na bo camper tout autour na biso bo protéger biso nyoso ya monguna sata na mitambo na ye musika na bomo na ngai ndako na nga ba projet ya vie na nga pe ba abonné na nga na ba téléspectateurs partout à travers le monde entier oyo nyoso akotomé na ba vidéo na nga Seigneur souviens-toi de protéger bango na misala nyoso o bako passer na ngona journée na lelo to yeko tika sujet na biso na maboko na o nyoso kolobama eza la planifier pe programmer na yo e sunga bandeko e bakisa implice na ba vie bandeko e longola batu na kati na ba vêtements e zongisa batu na kati na zela to telemeli nyoso yaka konuire ba page ya batu o yaka ko tia ba trouble pe ko yaka ko semer ba désordre na kati na page ya coach face na mongu na zane sikate na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille, j'espère qu'Annie Tolobaka, tant que la présence ya papa, avant nyoso, en tout cas, toza rassuré présence des la kati na page na biso. Toye koleka na kati na sujet na biso ya tongo ya lelo, nini coach fez na memeli bandeko na ye, nini mwana mboka memeli bandeko na ye, oya linga partager na bango, oya uti kotika mwa message muke na kati na TikTok ya ko benga bana na ye nyoso boya boyo ka sujet oyo, ya ko mona biso bana basi ndenge toza ko se conduire na berere na mboka poto eza pasi pe mawa, ya ko mona pe bandeko na biso ya mibali ndenge baza ko sala ka ba aventure na bango eza ko koba, en tout cas eza pasi pe mawa. Tous les katoyo ka sujet ya tongo na lelo oyo coach fez na memeli bana na ye. Mais avant na kota na sujet oyo naza koloba toujours abonnez-vous na page ya mwana mboka massivement awa ezanga ka malamu te ici il y a à boire et à manger apa njoko etu ici c'est chez nous awa ndepa na biso na kati na page ya coach fez na en tout cas kota luka espace vanda na lobaka awa eza lokola villa na villa espace ezanga te zwa mwa esika na yo vanda nga na senga ka mbongo te na senga ka pretenga matoi papa maman ndeko mwasi ndeko elenge mobali prêter ka coach fez na matoi okobima na quelque chose oyo kokenda kobakisa implice na vie na yo en tout cas tous s'abonner massivement, partage toujours mon amboka asako sala musala nae, c'est la fierté de mon pays Congo RDC et loko makasi. En tout cas, yango mon amboka lobi bobo sanaete, bo s'abonner papa maman o ezande konabino, bo s'abonner massivement na page ya coach face na. Boko zanga ba conseil te, toko zanga lisesa kitoko te, o eko sunga bana na biso, fitir avenir na biso moko ba mama ba papa, o ezako longo la biso na kati na bakokoso, to eba neni na kotambu sabomo ina biso. Alors tant que ça ko s'abonner, n'oublions pas aussi il y a quoi activer cloche à notification et ceux qui vidéo à sikato émission à sika coach face natie aux ala déjà averti oye ba déjà coach face na ça en ligne to auti ko tika vidéo à sika okota aux omate yanayo. Merci beaucoup, j'espère message est déjà passé. Toleki na sujet na biso na tongo na lelo. En tout cas message eza passé pe mawa. Ya ndeko na biso ya mwasi na mboka Swede oya benga ki coach face na kolobaki coach face na soki na vandi boye naza ko sunga communauté na ngai te naza ko sunga bandeko na ngai te parce que abanaki koyoka soni alobi coach fez na banaki koyoka soni pona koloba li sujet oyo eza yanga moko na uti kozwa problème oyo na mois de décembre lelo yango to okende na fin mai kala te to okende kokota na juin en tout cas na yebi mwana mobali na ndenge to sito tete longine partout bandeko na nga bakokangela nga na ye mais na ndimite soki na ko récupérer mbongo na nga eza pasi pe mawa ya komona ndeko muswaki da tomber na maboko aventurier ya bongo oyo nga na pesa ke bolingo pendant 3 ans bato ba mona nga na ye ba yebinga na ye mais boyo kavantir au mwana mobala sali ndeko na biso amwasi eza pasi pe mawa pona peuple congolais na mboka poto bandeko na biso ya basi bandeko na biso ya mibali tolingani te tango za na bolingo te na ndeko na yo lakisa ye ke na lingi yo te kende na yo soki olingi mutu te kende na yo kolinga te koya kosala ba mascara olingi mutu te ovanja na kapo na bozui na ye ovanja na kaka po shi na ye ovanja na kaka po azana ndako a delitse po ezana bana basi musu balinga
ko s'offrir vie de luxe et alingi na yaza la pesa na vie ya bourgeoisie atia mbongo na yanje asala ka musala na bino moko boyebi misala poto ya pasi bana basi mususu na pesa bino bravo o ba bosaka misala mibale alinga s'offrir vie ya luxe mais yo ndeko mobalo ko ya kuna na ba venture na yo o tomber na maboko ya ndeko po biso basi to pesa kala biso mitema kaka ndenge na uta kolobela bino na ndeko na uta kotika sujet na ye o ndeko mobala uta pe ko sala e ba venture ya minene en tout cas biso basi to za toujours ba victime yango nano na lingi na banda na biso bandeko basi conseil oyo nazo ngana pesa no bandeko nanga basi avant na kota na bosindo ya sujet oyo bandeko nanga ya basi na mboka poto ezala na Afrique mingi nano na olobela poto parce que na poto to lingi vi influence makasi to lingi vi ba mona ngai na apparaître na mutu moko boye mama balobaka nyonso engenga keza wolote nyonso komona eza ko briller eza diamante bana basi ebele toza ko se conduire na erreur bana basi ebele tozo tambola na kati na erreur tozo tala teke mobala malamu yoyo mais komona mobala malamu yoyo ndeko mwasi a préféré atie mopandi alandi na ende escroc si je oyo ya lo tozo ya kolobela la liseso ekweli ndeko na biso ya mwasi eza pasi ekoko ela pe lelo yo ekoko ela pe ye ekoko ela pe ngai en tout cas tozala ka prudente na kati na moyo efiko tamba na kobanga nzambe bandeko mibali boza kosala mabe biso pe bana basi toza na tante ya kotunaka nzambi nani walinga ya pembe nanga kozwa même ata une minute ya chaque jour ya kotunaka état d'âme muto oyo ozolinga osala na ye connaissance muto ozolinga kosala na ye chemin ensemble tuna nzambe saint esprit tango babelelaka ye papa atindaka ye ayaka kitia ye avandi akolakisa ona ba songe mama mais bana basi ebele toza ko se conduire kana ba sentiment olandi kaka tatami omonika déjà mobala za boga soki so umela ozafi moko bipesa lixe ba mona kona mobali te okomi ko luka mibali yo moko na makasi lelo ekomeli ndeko na biso ya mwasi ye moko ayeko témoigner ayeko loba bi mama sunga bandeko nga mususu na baleki o baza ko yasima na biso bafungola miso nyonso engenga keza wolote en tout cas to prêter ka mato ito ka sujet ekobakisa implice na ba vie ya ba o bazanga ko se conduire pe na bere lokola ndeko mwasi lelo aza kolela somme ya mbongo lokola 6000 euros o ya lobi mama na ngai na ngaka tana somba nango terrain nanga na côté aéroport ba na kotongela mama na nga ti lelo azaka locataire biloko bezusa pasi na motema pona nini bandeko na biso ya mibali lelo nga nazala na lobaka toujours na kati na page nanga nazalaka ni pour ni contre nazalaka au milieu du village na yebaka toujours ndenge na kokata makambo si je eza ko concerner bana basi na ko condamner bino naza ko condamner pe bana mibali mingi bana basi parce que biso bana basi toza trop influencé tozolanda kaka parents ya mutu mais kati ya mutu oza koyeba te oza na tante ya koétudier mutu mibali bazalaka na bango pressé mobali akolingo kaka lelo pe lelo akomo sengo nzoto mais yo mwana mwasi soki mobali alingi yo lelo omeki kaka koyebisa somelanga ta parfait ka lelo abengi yo mwasi ya mabe siko mona siko ndenge mibali bazalaka yango bana basi tozala toujours mayele balobaka mwasi ya mayele asangisaka mayele na ye mwasi ya mayele amonaka musika mwasi ya mayele azala kwa aigle parce que aigle amonaka musika mwasi ya maele azala kwa soso te azotala kaka tout bisika odo daloso mwasi ya maele il faut zala na idéologie ya aigle atala ka musika azomona mabe o ezolinge komela to kuna bisika nazokende déjà assez à visualiser atali déjà espace nini na kokende o na ko décoller na yeba ndenge nini intéressant chez ngo za ndenge nini bande kwa basi ebele toza ko se conduire mabe na mboka poto ndeko mwasi ayeko yebisa ngai akutana na ndeko na biso ya mobali en tout cas na kotambola kaka bo voiture kitoko delix telemela ye ayeko lobela nga lobi mama Naomi coach face na telema ya komona parents ya mwana mobali mbinga kita lakisanga penza ke talanga ye oyo kotalanga na kati ya voiture teta muso na zako kazina na bima mobali aparka gara ya mama ozo mona mobali ndenge azako yo biba bota to basanza mignon si apakola choko atela mais ce que choko propre ya poto o mona présent mobali azo bimisa élégance otali voiture lobi oui penza nzambe atenga na nzela muto malamu nzoka balobaka nyoso engenga kiza wolo te mama papa nyoso engenga keza wolo teza la bino pe mibali bosala ka berere na basi misusu okomona ka mwasi kitoko artificiel banda azana ya njelute ndelelo ekomeli ndeko na biso nyoso engenga keza wolo te mama ndeko mwasi alobi babanda lisolo ka ndenge zalaka mwasi na mobali et voilà ba pesa na ba numéro ndeko mbala yebisa bino ngana na loko sala te na banaka ko beta tour en tout cas na uti na mboka boye Angleterre na yaki ko beta tour awa mais
na moni naza ko s'installer na nga awa en tout cas mboko na sepeli na ngo makasi touriste na ngo kitoko makasi paysage na makambututu na sepeli na zo ko s'installer bande ko boyoka mwana mwasi mba moka tombe amoureux zonga pe na nganga na kena sala mwa bakuse muke ya maquillage na nga o soki toko sa ko momba la bi non na invité to ke na restaurant bakenda o luka restaurant moko abiele mukolombo kala kisanga nzoka azala kana ekaka na mboka wana akosi na eye ezaka bato bazalaka mbeya mboka akokende atele lo adresse pa mwasi oyo esimbita longo yake okomona pe mutu abongo azali na mukanda tie mais aza mbeya bisika kokoma wa abeti mwa job na ye musala na ye asali mwa quelques mois ata quelques années tayi nani azwi mbongo asombi voiture na ye ale asimbi nzela ke kaka bongo bambeya batondi poto bomi bande ko bolanda lisolo oyo bakenda bakoma na restaurant moko bavanda balia baserva ba champagne alobi bande ko na kweya kipenza mayanga na lobi penza na zui mobali ebisinga alobi en tout cas vraiment tu es très belle femme eta ya kitoko amunene to amukete wakatikati wakabagunanga ya ona vie il fait ka tobi mato tambolaka poko vanda ka ba place moko mobali yana ndeko mo ebise bongo ko vanda ka pe ka ba place moko to kuta na basi na biso te yo penza nzamba tso na chemin nga bakomi ko solola wana allez moi ça ebise kinga na nina zoga bi non ok no tiko tina ndako ya pas tutu on na voiture amemanga na voiture to comment ti na porte ndako ebise nga bi tata avant la kita bande ko bimiselanga valeur à 300 €. Atienga na velo babi faire des petits courses voilà babiloko ngao kendo sala shopping wana o bakisa na o no pesio alors to bengana abimisi carte bande ko botala ba escroc babeti sakati ba carte surtout na mboko ya poto mutu akosala ta kombo na ya tina t-shirt akiti na ngona kisasa pesi na ngo mwasi akozala fiancé mobali na ngai ana société ta kutu kombo na t-shirt mibali baza mabe makasi ya ba congolais na lobi ya majorité te mais sur 100% 30% malamu baza 70 baza ya mabe mwana mwasi na ndenga mona ka carte de visite na ndenga pesi carte na kombo na mwana mwasi alobi Yesu Masia nga vie bongi na suis ministre ya défense ya mboka Swede awa nzoka escroc numéro 00000, matricule 0 mwana mwasi ye wana akoti na ndako na ye mobala sa moni porte ndako amataki te abimisi kaka enveloppe apesi mwana mwasi alobi Maman Naomi, elle est ici 2 jours à Obenganga. C'est ce que vous avez dit. Pourquoi vous avez dit des choses comme ça? Bah, vous se comprendre. Wana, bah, comme vous avez dit, na mobile, c'est ce que vous avez dit. Ngana lingio, ngana mona famille, na des choses comme ça. Moi, si on a tient un contact, na grande scène, maman, na papa, ne va pas na kin. Bah, so na mobile, a dit bon, ngana so se préparer to kamoya, to kitana moi si, mais boti ndanga liste ndenge mobala kana nina aya bisabi no ba noko na biso baza ba papa le kipi baza ngana ko peso liste ka boite po ifina kina consulter ba famille e ba yeba ke yo lingi mwana yo nde faut tinda lettre et ya pour ba répondre yo na besoin ya liste ozana ngwa OK d'accord to s'arranger na mwasi nanga na ndenge mobala ya ba s'installer na iba vanda moi ça lobi na zwa ni idée ko katana iba wapi tinele ni na bimela kite wapi ba na ko vanda te na woisaka ki mama jour ayaki omona babilamba mibali ka ndenge batiaka na bakati ya banini na bango banini ekouvraka babilamba wana ba costume na ba costume ye ata 10 à 15 costume ya ba combo ya greffé mama milanga ba parfum na pizza garde-robe na ngana place akotia bilamba zaite na tikela ki espace mobala ya to vanda na ye depuis solo na grande na ngana makambo ya liste ti wana ndenge to kana ki mana pendant 3 ans atika siko tu na makambo wana ti mais na mona kyo yanga mobala linga nzoto me na lambaka na aliaka tozala kina na pendant 3 ans na pesa ye confiance po ye pe bana ko sunganga mo ba provision ko tia na ndako nzoka o mona peza ke mutu asa ko calculer ngaye alobi yo yuma oyo yo zela ngana ko sala yo oko simba mutu ndenge ba mike bana ko pesa ngai wana ba mike bana ko pesa ngai wana mama avana nukutu pardon na zonga mwasi mamuke ava ya ko s'installer na nuna ye 300 wana valeur à 300 € na pesa kai wana asilisela na noina ba carburant akomaki avant ya ko s'installer na ye oh na sa place tele boy na za coincé en tout cas est-ce que ko l'excellent quelque chose na carte na ngana somba carburant alobi na yaka ko beta calcul c'est que mbongo ya pesa kangana na ba moment les aika de 20 valeur à 20 €, 280 wana net valeur à 280 € yo ceci là na ko sombele ba carburant oh ya pesa kangana premier jour to uta na restaurant era kitisanga pesa nga enveloppe bande ko boyo kalisisa mibala ba ventire na poto ndenge baza ko sala bande ko na biso ya basi
mais ndeko mwasi apusaki mayele musika te lokola aigle amona ke mobali ana za esco ya landaki kaka komona kaka mobali ndenge ya telemi costaud bogar abi mobali 1m89 siko yaza muto ba 1m52 ba 1m55 ba biloko moko abonga lobi siko mama na omona siko tabiso basi ya mikuse ne to za complexé basi bele ya mikuse ba za complexé or ba bossa na ki mwasi ya mikuse lokola coach face na boye nga peza na wala na za la fière na mukuse na ngai et moi si à mon poussé pesa 1m56 et 1m56 pesa na vandisa yango na bangi la ke l'autre côté en tout cas yesiko ye akomaki koyoka soni na mukuse na etango amoni mobala mbinga telemeli bongo alobi mama na tomba amoureuse mbala moko mobala ana koya ko s'installer à s'installer après avoir ko na grande sœur nanga elekisa mwa mikolo 1 mois 2 mois toyaki to komi na ndako moko mais akomaki ko sunganga mwana ba biloko akolia mike ba biloko ba africain to kosala biloko moko olia e bandai ko kende nango bien maman nzoka muto bandai ko calculer ngana bimisa confiance et deux na kacha michopo na simbisa carte nanga banque ya koma ko gérer tam sunga na ozana ki musala ya tika ina ndako na ngobisa non il faut ça pour so sumba ba mai carte yango na tikelio ayeba ki code nanga mobali seke a manipulanga pendant tout ce temps to vanda ki na e ezala ki ka maloba pamba o ya influence ki ya nanga poto za la moi un peu aveuglé ya kota a planifier makambo na e bana basi o bovanda ka kolanda mibali artificiel mibali batiela bino ba piercing mobali pakola ka choko mobali penzo zo mobali lata ka patalo masoko nyoso ya kaleso banda nde biso basi to linga mibala bongo tozo lekisaka mibala malamu pembeni na biso be bolingi kaka ba venturier wana botala histoire ya ndeko na biso na mboka Swede ndenge ba beti mama na mosizo ya mbongo na ye moko o lelo asimbi muto azolela mboka mosika ozana mama te tata te yo moko oyaki koluka kokende kokuta na baventurier ya bongo pona nini kozanga mayele bana basi ebele na poto toza ko se conduire na erreur tozo tala ka mibali o baza ba artificiel ozo lingaka kozana mobali oyo atie piercing mobali asopa ba loxe na mutu yo lobinga na zo yanga boga mobali aza ko apparaître mignon beau po bato ba mona kazaka na mobali wana mama oza ko bossa na mignon beau wana na kati na ye oyebi yango te o yaza ko préparer le oyebi yango te ki bo moto na oyebi na ngote mais ozolanda ka ki bogar wana parce que lelo bana basi ebele na ba réseaux sociaux partout comme on a mutasa na besoin apparaître na mobali mo kaka kitoko mais aza ko souffrir na kati na yebi ki na za ko nyokoma mais ya ningi kaka la kisa moskili ke na zana mobali wana bande ko ça sert à quoi bana basi oyo bolinga ko apparaître na mibalo baza ba aventurer azo contribuer ta centimètre na vie na hein boyo kalise c'est ndeko mwasi oyo ndeko mwasi alobi mama Naomi coach face na to vandi na mwana mobala na pendant 3 ans 3 ans na pesa ke corps et âme na nyoso na air to comment na 2 ans na comment que otie makelele yo benga ki grande sœur si ko zo penser ni pour na okino na femme oh calme-toi pourquoi t'es pressé ou pressé bo poani to yeko koma na ba 2 ans et demi to comme masiko na 3 ans et tout moko na mona ayamba ba pa ba uta Angleterre ba camarade ne ba bali ka ba mbinga ba komo tunanga na moko yo za na ba master na hotel biso pe to na besoin to vendre sa momi ne tu ba momi bien mama ba escroc na somba ba whisky na somba champagne ba mela na lamba ba lia nzela ba camarade na ba lekela nga na yebate atika pe komona bango te lelo ti lelo na mona bango te to vandi na mobali zeme ya kate jour moko abimi aye kozong abengi ngana na ebisa ngalo bi non na za na problème moko ko bisika na za est-ce que okoya kolanda ngana ebisa na bi non ngana osala après-midi lelo na osala après-midi na ko bi matin na ya kuna place yoza oh bon si c'est comme ça virelenga mbongo na ngana sama ka moko boye na niveau akini ba biloko na bloqué ba bengi ngana ebisa na bi na osala ngote wana déjà na komaki na komo baye to komo kota siko 3 ans na komi ko baye na komi ko mona kama kamoni saka balobaki basalaki ekendeki eloko moko tenga na monaka tant mosusu ko contribuer na ndako mingi koza tant sous 30 € to 10 €, valeur ba 10 € ba biloko moko abongo ngana opesa na valeur mboka na nga ya Belgique ndenge ya lobelinga ma plus ya wane bando zalate jour onga na yambaki bakamane ba utaki Angleterre mama na dépenser ta 400 € kosomba ba whisky aibisinga ba camarade nga balonga fito ya bango bien mais a contribuer ta elote nga monde na sala kiloko to bota te zeme kota kate mama jour en attendant benga na sama ngamba na boy na moni mobala komi paniquer ayeko ya boy bon si c'est comme ça na moni que y a pas l'amour moi je te demande que tu m'aides ozo edenga te bonga na moni que na ozonga sikoka place nga na za ki place na ngai na ngane na se débrouiller makamuna nga parce que na bolingweza nga na tune na ebisi na bolingweza la ba basungana yo depuis o senga liste na famille na ngai ti lelo
ba pesa ta liste ngo est-ce que tindela bango lettre to ke na o 3 ans so ki pe mwana bota maki mwana ya ko kisa 2 ans o mona te ki yo zo consommer nga mama to kuma na ba atiraima ya bolingo kaka biso mibale na ye wana akoma okelola na salon mobala akoma okelola na salon akomi okomona na buto aso solola nzoka solola kanina basi misusu mama nzoka escroc ndenge pa na nga moni ke zo simba isusu te akoma linga sikola na kuluka basi misusu nakoka mutu akomanda kosola mama tam jour de minuit imaginez-vous ozana mobali ndako moko abimi atiki na chambre akomola na salon akomanda kosola de minuit mama ti ta mususu ti 5 heures ana téléphone nga siko nazo ngana bima na se préparer na balokene musala ya zo ronfler na tika liko mone place à sala kate mais au mona ka ke na copie boye o babenga kinga boye nga sala ka ba faire na ngeza na Angola ba faire na ngeza na Kinshasa mama ba ventiler mais voiture de luxe sur tambola kanango mama tu peux même pas imaginer au moni ba tonton o bazala ka ba ya quartier to ba tonton mo ba ndosa ba échange ba ya na ba escroc na ba changer mususu na Kinshasa bazala ki o kene ba biezo kokate ba escroc na bi mama bango to ba mata na poto ba soba ba voiture de luxe mama bazo sala biso ba ndeko na bango ya si en tout cas nzambe kande akata makambo ba ventiler na niveau moko mama soko moni voiture mona mobala na zana ngo na otal la présence ya mona mobali mama moi signoso ata yo mama okobaka obi wow nzambe akila mona mobali yo aventurier numéro 00 na ndenge atelisa nzoto akoma pembe obaka meti c'est que azwa kana ende temps na sima basi basombela ba costume wana yana ngona ndako na ngebele wana ba parfait c'est que basi nde basombela kai siko ezaneti genre mobala akenda ka mboka okende ko escroquer akia escroquer soki akangisi mota 10 000 euros abimi na mboka na kesu mboka mususu kaka bongo bande kunanga basi nde kuna bino ya mwasi mwana mobali wana aye ko yiba mbongo jour moko la muka kenda musala atika portefeuille na bossa na portefeuille aye ko benga mobala yabisebi na bossa ni portefeuille mais naza na rendez-vous te zwela ngo tira ngo na kati ya chambre na saki moko koti ngo na kati oh d'accord yo ko bima bino obima te mama mutema moko ko mosala ngaka palpite na meki senga mbaninga na ngana changer na bango na sema te na bien te fena zonga na ndako mutu akondima ngata ka mindele azala kiti présence na nga déjà na kati ya musala ba mona nga déjà na zala ki bien tout d'un coup il mère échanger na ye ko vanda ezali fena 6 à 18 heures na ye ko vanda comité 14 mutema zo pesa te mama nzoka mwana mobala sakangi biloko na ye nyoso na minute na nga ba intuition ndenge za ko sala kuna mwana mobala na mama asi azwaki carte na nga akenda na banque na nga na identité ndenge bayebanga na ye partout mama mbongo nyonso ya nga économie abimisa o nyonso na épargne mama mobala na bimisa après me valeur à 6 000 euros mobala na bimisa la mbongo na nga kenda nango na tikala maboko na mutu na ye kozonga na ndako boye na kotisa clé na kotisi clé clé fungwa mika mbala moko na tala ndako boye misu na nga mbala moko e fixaki likolo mesa place na tongo na déjeunaki avant na ya musala na moni portefeuille na ngate na koti directement na chambre na kota na chambre na ki sur la parfait makasi na tala boye mbeto ezaka désordre d'habitude na zaka tsonga na la muki ya tika la soit na mbeto après abongisi mbeto ba moment na zaki na bakanda neti bakanda esila azonga ne na mbeto alors na yiko tala bo mbeto zaka désordre na funga garde-robe mama garde-robe polele côté na ngaka bilamba na ngai tikali ya tout amema mama na simba mutu na ganga na bengi copine na ngamo na zala na mama na boya tina ba copine pona mwa mobali wana na boya tina ba copine parce que azali mobali moko ka pesa mobali atiela ko tout na meso bi pesa na kuta na Ange Gabriel on tu vois avoir des copines des choses comme ça ngana lingate ngana zo ba problème na fille moko na bando bimane na Londres kala copine na bando findela nga miso comme ba problème ngana lingate moi ça mama na boya tina ba copine na benga copine nga bisa ngo lukila nga nini yo muto bwaki sa biso bi non na minito yaka mama na komi ko kende nazo kende ta nka copine na nga ye ko simba nga mama muto azo kufa yazo ko ya ko telema mama pembe komo kende na ebisi bango bande ko na kei mbongo na nga ekei mwana mbala na amemanga 6 000 euros mobimba mama ameminga 6 000 euros na montre na nga ya bien Rolex ya muke mama na kangisa mutema na somba montre na nga c'est que mwana mobala na eloko asali na ndako na nga te aibinga montre na nga Rolex aibinga na 6 000 euros mama mbongo ebele o na kokaki ata kosomba terrain na bandi na tongi pe ndako etelemi mama mwana mobala kenda na komo benga telefono ka penza ke azwande sime feza la buka abuka sime mwana mobali mopela ti lelo makambo esalemi na ndeko na biso depuis mois de décembre lelo toza na mois de juin et mois de mai to kota juin
de qu'on a mis sur lobby passe na mutema na comment que soni moyen na herba ko partager lenga image na mono zo sur la bien na ba kite na zona mutaya ko étudier pour na peso disiso et sunga bande ko pour so na garder yango ndenge aketo ebite bisikani na kendeli akokende pe ko kota su libale pa mususu akosala eta mususu plus pur que ndenge salinga mama sunga biso sunga bande ko nga basi nga na yebi ke ba ko kangela nga na est-ce que montre na ngai mbongo na nga na ko récupérer yango. Est-ce qu'il y a condima et ça passe peu mawa parce que depuis accueilli 5 mois yango nga ne tous en contact était numéro les kaka sous-souté diceso eza ya ndeko na biso ya mwasi congolaise pe muto asali ba vantira na ndeko na biso congolais bande ko to sukia nga na beta sikoyo ndenge ni na ko décortiquer na bakisa moma mungu a public quand ni to yeba ne coach face na a fonctionner na page na ye ko pesa bande ko nga basi conseil ndeko na biso mwasi abeba na ka soni mais na kati ya soni wana azola ki yango solution te enfin à se dévoiler et sungiye et bakisa implice na vie na epe sunga bandeko misusu bandeko nanga ya basi totika kotambola na kati nerere bandeko nanga basi totika kotala ka mibali artificielle mobali olinga mbala za na ba lotte mobali fiaza na belle voiture mobali fiaza la mobali atonda garçon chic mobali abimisa solo parfum mama linga ozwa marque déposer na moko sala et sala kito makasi kolinga te mona kako nyoso esi ekoka oyebi bisika utite oyebi ba défaut neza na kati ya moto wana te oyebi comportement na ete eske boko vanda eske bisika uti azalaki malamu biso totala kaka apparence l'apparence toujours trompe tozolanda ka wolo na libanda me eza nango orte eza nango ta mususu libanga bapakole yango kaka vernis eza kongenga na moi yo lobiki eza or ndeko na biso mwasi aleli montre na ye ya malonga bino moko boyebi Rolex e bandaka na se ya 10 000 euros te Rolex e bandaka ka na 10 000 kumata bozo yeba ba prix ya Rolex ndeko na biso mwasi abi Rolex na ye king akanga mutema bana omena mundele na ye moko malonga oya pesa ye loko na ye ya cadeau mais lelo yo cadeau na ye ke bonzoka mobala na déjà ndenge azalaki na manani ndeko lalela ye cousin bongo na siko ba jara bibala boy mobala na siko ndenge ya longwe swede akiti soki Europe soki Angleterre soki wapi era okende ko tomber na maboko ya ndeko mususu nini yo akosala po muto bongo azana kwa nyoka azana kwa démon azana juste ka pona ko détruire ko déstabiliser bandeko na ye azana ye sans pitié bandeko tozala mayele bana basi tozala éveillé mwasi ya mayele atalaka na musika lokola aigle mwana mwasi ya mayele asangisaka cerveau na ye mwana mwasi azalaka te muto azololo bayele babolingwa lokuta mwana mwasi azalaka oui te zwa temps ya ko réfléchir zwa temps ya kotala ko analyser zwa temps ya kosala discernement bana basi ebele lo bokoma kaka bamona nga na garçon slim bana mbali ebele lo bakoma azui awa azui kuna asombi veste ya kitoko bakoma bongo asombi voiture ya kitoko po ebi basi ebele baza ba matérialiste basi ebele balinga biloko ezaka ya kongenga tomona kamona ka batira biso na réseaux sociaux ba américains okomona avant jazo senga na nzela mbongo mwana mwasi kitoko aleki asenge mbongo mwana mwasi minimiser tango ko telemagnétique voiture tchake mwana mwasi azongi aya bande komibali bayebi bana basi ndenge to fonctionnaka na lobite tuza biso nyonso bongo mais en majorité bana basi ebele tolandaka kaka o eza ko briller omoni yango eza kitoko or eza bongo te toza kolekisa ba chance na biso na mibale ya bien parce que mobala naza piéton amataka transport en commun et yo lingi kaka oyo voiture climatisée okota na kati zo sala ba make-up lelo to koma na 21e siècle monde kaka make-up en tout cas ndeko mwasi oyo kokoya na kati na message oyo sangisa bongo na o ndeko mwasi aza kolela pe ba ko continuer kolela minute yo mobala mona mobala na za na epeza ndoki asia kiti pe na maboko ya mutu mususu akopesa ne kaka bolingo koto asia 6000 na montre Rolex soki ya 15000 asa kena combien akeso kina 21000 euros na maboko ndenge azawana asuki wana te akotonga ndaku na kisasa akosomba voiture mususu azosala ba projet neka na ndenge akoyiba siko yo mwana mwasi tango tambola kana nzela oyo balite o se protégeaka tango za kobima bongo parce que to bima ka to mitika kana maboko na nzambe kokenda kokutana kana bato bongo na vie baza kwa balibabe ye azana ta mususu vie na ye mobima ta mususu azana mwa 2000 euros na maboko na 2000 euros na ya ko passer na ta mususu 3 à 5 ans na 2000 euros na zo calculer yango abi na minute na kobimisa otambo bwe ngana ye linde apeza na za espion yo ke musalo pese confiance utikeli ndaku ya tikala na za kotala biloko moko na moko na ba prix nango soki amoni eloko malonge sepeli si to mona botele compréhension akei mais soki amoni eloko malonge za ko continuer bolingone ti akobeta au coup d'état kimio
bande kunanga basi to sangisa maele mwasi ya maele atalaka na musika lokola aigle mwasi ya maele azalaka te mwasi alulaka artificiel mibali batiaka choko mobali ya malamu atiaka choko te okosukula poso me mobali azoka produit fina bo ta pakola mobali asi atelise longi ngba lokola mange teli na moi na Afrique mobali alata ka pantalon kaleso nyoso libanda yo lobi mobali azako telema azako tambola azako baka lokola jobala yo lobi nga na zui mobali siko biso basi to lingande mibala bongo mobali azako tambola na voiture ya malembe boye yo lobi mobali ye wana bandeko basi tozala éveillé to fungola misu to fungola matoi to sangisa mayele en tout cas mokili ese baby bato bazobanga na bango esusu makambo te bato bakoma peza muto akoti na kisi akangi nzoto na ye asinye yoma nazokende kobuka boye nazokende kosala boye ata bameki bakuta nzoto si elenda mais nzambe na likolo kanda yaka kosukisa bango nzambe na likolo nda yaka kosukisa bango na moma na yo kogalere nanu po nini ozalaki mayele te po nini osangisa mayele ya mutu te oza mwana mwasi obota te mayele fiza na mutu tango moni mutu apusani pembeni na mama zwa temps ya kosala discernement zwa temps ko étudier ko welisa te okino lia na restaurant yo lia kananda kuna yote olia kananda kuna yote ko welisa pete ko kotsa n'importe qui nanda kuna yote soko za femme seule zwa temps to kuta na libanda ta 10 fois ta 5 fois dépenser nanu atala nano na musika nazwa pe tanko tuna nzambe azana nani wa inga kota la chemin nanga me biso bana basi bele tozo esuta tuna nzambe te tokoma kambala moko biso pe tokoma kwa bande kuna biso mibali ndenge to sa ka ba test ya miso po mobali ya Congolais akenda na mwasi sans préservatif et pourquoi akenda katali déjà mwasi kaninga tali yo a examiner yo makile koti na laboratoire résultat bimi biso pe basi tokoma bongo okotala ka garçon bobi c'est un garçon mignon, on va vivre vraiment. On peut penser à couple, mon dio, mon qui est coca, moi, biso. Nous allons me demander aventurer. Aventurer, est-ce qu'on a détruit vinal? Si on décolle lobby, maman Nazaki n'a souci pendant 3 mois. Kobanda décembre, bonne année, n'a dit écoute bien té. A Kende qui coûte avant décembre, avec Kenda à partir de les vendeurs décembre d'Akimaï. Janvier, février, mars, à l'obi n'a pas dit qu'on reprendre dans le mois d'avril. Tant qu'on partage, les gars, imaginez. Na yo vanda na 8 ans na 8 mois na moi so efika na solo na nai ndé ko suananga di seso eza pona ndeko na congolaise lokola yo ozala angolaise ozala Congo Brazzaville vraiment ndeko nanga message eza pona yo yo ozana mboka poto landaka mibali kaka artificiel mobali po alati kitoko mobali po azana belle voiture mobali po azako lumba sur la parfait nani ayebiso ki aza mobali malamu ba aventurer wana ba na kokosa bato na Afrique ba kota ndela mai ba koma déjà na poto bazaka na esprit ya moyibi bazaka toujours na esprit ya koyiba bana batu bango batika ki moyibi na bango te ndenge ka banda osana Kinshasa et comme tu na poto mais qui moyibi ya costume ya belle voiture mais biso basi toza toujours naïf en tout cas to fungola mayele to sangisa mayele bana basi et ko sunga biso ko bakisa na implice na vie na biso en tout cas quand tu fais na komi ko chité maté oyo esunga communauté nanga esunga Afrique ba ndeko nanga banso oya lobaka langue ya mangala yoka message oyo mettre en pratique pe e ko sunga yo partage toujours alors to continuer toujours ko s'abonner massivement na page à Coach Fezna et que bossa na te ko activer cloche à notification prochaine vidéo vous a toujours averti. Merci beaucoup et à la prochaine.